C'est à moi. Yesu kuna ba eta oyo Yesu abi eli na masabata ndono yebi satana na magelo ndenga sanga ba jeni ngwa oyo na mana mi boma masuna mi bomi na bimeli ata na enfer mba moko na ko mi boma na facilité na ko bela pona bima o na basanga nini chirurgie na hôpital saka na bolingo bon ma vraiment comme non kufa boite le comme pagano ça sala na sambela esila ki bango kolia azwin keni apesi na moko alobi oyo bolia yango bino banso bokanisa ngai mikolo yo pe mikolo ya suka ya ngai amen. Sainte Maria mama wa Nzambe sambela po biso basumuki Yesu toko yawe abana kufa Yesu parole zanga suka nada likamnini papa nini boye na basinga boye nada basinga boye boye tika boye mukile lotala yo mono nga babenga siko babisinga olbi batu batelemi ebele kuna bamoni olingo miboma babeleli nga siko na telefone makambo ekomelingo yebite Vincent naza mwasi Vincent nde mwasi nyuso ebonga Vincent azo bayepe ayo kopesa nkanda na kufa na maboko na opa ngalo na ye nanu noto bayino kutosola te makambo est-ce que na kosungelo moko pardon na kosungelo moko Vincent na kufa na bike talio te longwa na kufa Vincent longwa pardon na okina posali parce que ba déjà ba tonne belé kuna ba dotala ne yo lingo miboma problème ni nada elo kwa kuta ina trésor a luka diamant est-ce que za na victoire yo fandise na kasa vubu wewe comme na mibomela Vincent awo boy na mibomo obimananga tena tunite yaya eza lokozo yiba nzoko kokoliesa tika na miboma oui nabimana to ke no wapi feti to yo sa émission Vincent makambo ekomeningo yebite Vincent na mibomo pona Igor na mibomo pona Igor nada pas amuta makambo zana pusa non boy singa oyo fana sola na yo bien singa zo ambetenga na ka so moni Igor to kuta ne kana venya singo Igor akango na ndenga poison nga na okate nze ya mukuse na singa oyo taxi express kaka vumba mona kei ta Igor Vincent ndena za boy oyo wapo tobeta suma solo Igor nini oyo Igor na mobile asikozwi oyebite yo kanti Igor wana nde makambe komi mama Igor asaba voice aloba ki aboyi na mwana seza ipo na ngati tobeta masolo Igor ya MG30 Vincent kotangila communauté ambanda azambanda kotangila communauté yotinga MG30 bonga MG32 kasi na leki na de mais oui yo respecta ozara phénomène sikoyo Igor alinga miboma ya una okate nze ya mukuse omuntu eza boye Vincent soza na mutu no linga minkala ba mama bando sandene enga na okola mwasi kitoko ba ya quartier mibali baza so ba déranger nga encore bando permettre ngate na bima eza kinini so ba déranger ba ya quartier moi mbali ba déranger oye ba te Vincent loko lia kate moye belengi nango ezate ozo yoka ya biloko ba voisin ba lambi ya ye bomoka na ntsunga ozo ka Vincent na fandi boye sikonde za kaka Vincent mama za ki suka tiki atindinga nada ke osomba mafuta mbila na coin mona ba ya quartier ba katelinga da kuna poso na bimi tokeli kimbi ozo yoka poso mweba yo bete na porte zate ke otobi manana da toke mama oboya e alo kwanga nde na luki Igor boye na oki Igor ami boma Igor azara na poto yo za na gishasa yo boye ba ni o kantina ayate relation na ngana Igor yo yebiango na ngina lobaka Vincent Igor encore ami meleli
Amélie ya omila nga na omikata ya omikata na midiembiki po eza na taxi express batambongo nde bakufa ba star bakufa kana na o eza ni cause suicide nengina se suicide ozo yoka se suicide pour ani pour Igor Vincent, na yibsuli kamo boye. Igor a saigné. Igor normalement, Igor a ngami boma, Igor a Méli déjà. De boyo ka Igor a Méli. Mais moi je t'informe, peut-être aux gens mal informés. Igor a yebité. Igor Vincent moni Vincent yebité. Igor de to baza suna bon moité ça a Melaki. A Mélini. A Méli poison. Igor sort à 16h. Nga na omi boma na 14h ya na ozana na avantage à 2h du temps na planifier ba venir to fan dans ma chambre na louer hôtel. Na ça ma belle kuna to zada na bongi si place. Mais oui. Mais moi je t'informe, tu sais que Igor a profité. Igor a zana eza na ora beza créa qui pour que bika neza ramo makelele azana ya envie azana. Na yodo informé yo. Nga na za chroniquer musala nga informé yo. Mais ça tika baje Vincent senga na poso suba na bilamba Igor a kufite de yo sol ngomi bomezani po comme moni a kufi yango po ngo précéder Vincent tika baje non Igor a kufite siko ye meje 30 azap ndi to lo baboy baza ensemble na Igor mais ça kana na Igor ouais et taba meje siko na bi meje ko sa ne vine tatike na Igor Igor lèvre rose au quoi pelouse à Turquie. Igor n'a pas sorti camine le quoi ba déchat diamant. Igor a za lengi ko le kataba otumba. Et si meja kumisa Igor bon. Vincent na consulté. Mais c'est ce qu'on meje. Yo mo mbalo kum samninga no mobali na ideni. Ambali nanga Vincent, ambali nanga. Eh Vincent tiko no bado nanga na mi boma pe boye na ki après Igor on pa yete la sama bele. Bon marche nanga. Yo na tu no yo da sire so bi bo. Yo siko da sire, o da sire so mi boma gi. Igor pa nga mi boma landa. Mais oui. Et Vincent yeba tete fandi boye so ki kana da kati mtema Igor pa Hollande. Ah, au moins maman Igor encore azali kamuki asali voice à lobby. Yanga na mamba Igor ningoza. Na kufi na ma sai voice na zone sur réponse. Afiki na 11h na 16h na ani mayele. Ponga polate. Atala ndenga ko wa na kuzung sa réponse. Et Igor ngwaza Igor a profité, je t'informe Igor a bien. Les allègres à base à créer qui tout ça va nini. Peut-être va te bélir besoin d'informations ma bébé qui na vitesse il y a le n'importe quoi mais azana. Ça pas ni babuzo baboye non toke pas il te zonge pas. Igor yo pe na âge na yo na no que ça base abuzo baboye. Taba Igor les allègres j'ai bolingo là-bas. Jabolingo ngasko yo okomo tsanga antérieur à bolingo là-bas. Yo za bolingo là-bas. On te yo za ndeko na biso mobali. Oza nemo na Igor, oza nemo na ngai. Oyo uzonga mabe pamba. Ngaza ndemo na yo. Mais oui, ta mandefu yo pe mandefu yango. Ngaza fimo poale na za veli yo monyo yebinote. Donc ça ndo banda mama botono mona fimo aboete. Très poilé. Na mwana fille ada te kazanga mabele. Fimo na ba poala za mobali. Na mona on dirait nzamba kinela ngasko ba poale na ba poale awa. Donc na za ba poale a au cheveux. Na on basé en bas. Là, on a quelque part juste à la centralisation. Ma poêle pèse dans le centre. Et pour ceux qui sont dans le centre, on a poêle les a. Dans la bongo. Dans la film, on a très poêlé dans la velu. Aux autres qu'avec ça. Dans la garçon, on a très poêlé velu. Est-ce que dans la biboui? Dans la rencontre, position oyo. Moi, mais j'ai 30 dans la boui. Alors, vivre dans Igor, moi, vivre par défaut. Parce que position préférable, Igor, m'taille bien. Yo betela no masolo sko yo na Igor beaucoup tana wa boye balande bon ngana Igor ezande ni kande za na WhatsApp na Facebook na banda ko takana okyo no Igor balu na koti na bien Igor balu na ka pe kombo ngoti na kota na sala des mondes mbala mo atuna na question nada na ninga binada aipsinga ozama to lukaki bon na luka isa bongot mais Vincent yo kanti bon mobile mtaluka moi sto moi mtaluka mo ko zana mobile ozaka la batika biso mibale ozo luka mobile yango moni congolais to pona su bagwa bien te moi ça mdela za mayela sa kande net kama na mini na black shoe na France wana sa kande so moni guna epo ya lingane mindele ozo yoka siko mini na ndeto solo na kama na ba Faustine le plafond de Bundes to solo ni so moni moi ça guna yo to mbala guna over ça yo nde foté MC na mona Igor Balo encore na krakaye so moi ça moni mobala guna ye abukana talo abukana te et comment mona moi ski toko ya obala na mbali mo mbunzu telo mabe na butu so ngabi ya mo mbango yo moko bo pame na samte mon nom de Jésus po longi ne zango goûter ces pesoté ozo yoka so moni mbali mo mignon net na fandi na moni garçon qui to le quoi valable faut nem se tonto ya kanon obala oza na idolinga na ko malade ya bino ba PD po bozaka na tema mibali balinga bino te bino fo bana mais ça yo ko première fois to mona no linga olinga na kosa okosi
undima atesi na okamaso nous ama kasi na wanga na Vincent yo linga te jamais la linga Vincent yo na mona odoza po mona ke na sola na moi sino c'est ça que to sola te Vincent me yo bima nga jamais nga na rolinga mbala na ba poil mobile wanga oyebi no esprit mélange tinga za esprit mélange yango na yango tout à mélange ngelo bani papa Kofi Olomide mkolo bo Kofi Olomide mbandemba et tout anaye yango na yango yo kansani mbinzo na confiture ola okutana na Igor ay beta lisola to kutana na Igor na Facebook Igor to pesa na rendez-vous na da to kutana Igor asinga to kutana na Braza ya ina zwa pe kano na kati ate na kati na fantasco place mo Igor akota Igor amonanga oh we fio to sa ine connaissance wana ngabi keto to Igor fa fandat oh wapi fi wana obi keto fa na Igor afanda boy na ko Igor ya copine nga o ya kaming tabimi to fa na Igor bona na zuye na moral ya akonga na moral na malobe lengi lo kwa tabako tumba na banti Igor maloba na suka no bisike mtu boswani na Facebook eza ngana obi ke Igor afioto la kenda asa kerere sa pienga numero ni sinazwa ki onani na ndo finga ko na bango na shita na bandeko na bi oyo clôture de dans succès na ba para et puis na pesa message mona mama ba Igor o ama boki il faut zamte ma pio ozo yoka mama le kam ki yo mama koloba to za mama o mato kita so Igor nga bala nga mama yoka kam to zala ça va te mg 30 kutengi langa mg est-ce que ba relation mama nani mama chala mona basuka na mg oyebi relation mais ça tunanga makambo ngalinga kuna obili kamba komba mutu bafundi ngama bakainga na parquet na koti makashonga nada kay bongo elo mona ke marabino ba pede tano zo simba suki depuis to banda kiawa muke ka suki basi bo rabena basi pirate so muke simbi plateau zo simela oni bon ça bien basa pirate nde bango ba ozwa mibali mikolo elamba pirate yango elata makecha pirate yango ete kama na prime ke mbangu so lati lamba pirate ya lati lamba chinois to lati mde la te kango cher si biso bana do ba ozwa biso te ba nyongoti likola ki piraterie na biso ya lokwa ngasko nada nani Vincent na yebi batwe obi yo sko do kona nesko mabokilo po ani monteke muta kona eza Igor parce que Igor tant à cela au moins fallait informer famille na ye ba entourage ne gena to ça la base moko boye pona bo mitungisa te monteke yo po mama bokilo mama no ça sera toujours na mwana na ye so amonike mwana ye a comité na niveau mi bomata yo no za so ki grand fan na bi boma pona moi si na nimito olinga il fallait au moins ba signaler mama yo reconnaître mama bokilo na kosa famille na ngina ba obenga na yo ndeni ngana kosa famille na ngina mi boma ba sepela ngai na kosa mama botinga na ngina mi boma ba Dieu merci et ça mi bote pas Igor poigne kai ça mi bo poza sonya famille bon maman biso ndo aza bénéfice à famille la ministre maman biso aza na député mais kozala muta boy na famille za so maman ba bantu zwa mbombo tinga maman biso aza ntu zwa mbombo ya bino wala na ntimba mbombo ada ni mutu te ozo yoka siko yanga na ndimie na bongo mais ya tuna ya boyanga nga mama sa fana batu abenga na dayaka ndo saka boy to bénéficier même si c'est une très bonne question même si l'hyper ebima futi na boulangerie mkolo boulangerie a bénéficier na nini si na lipa futi akoka bakote kana faux prix ozo yoka Vincent neti mutu lokwa ya Willy Musheni na fanda sko na mona parce que ya Willy Musheni bongo na kaza mbinga bo ya Willy Musheni na na moi ya Willy Musheni photocopie mama ali ya moi ya Kofi Olomide mamdele si comme tu le crois Willy Musheni ndaza bongo so ya Willy Musheni alinga ta mari de nuit jamais na le bon nom de Jésus tozo on a sija Igor balo yosko Igor mobali na yo alinga midi alinga ya miboma sikoyo non tande na ngana traiter likam nao oyo so ki yo omeli poison na 12h pour kufa na 16h l'état basa ko ba opération ba nini ba soigner ba bundana ba réanimer kufa na 16h ngana okate on dia mukuse na kufi na 14h. So Igor akufa ki banga ba perdre Igor. Mama ba Igor anga. Comment la ke yo na Igor bozam na contacter nini mambise leki mutanga mi soit disant nga mi demigendo kuta mais yo yebite nini fonga na ko informer de sona yata na kuta yo kufi. De ce que yo nini no comité na niveau yeba yiteke mutwana soit disant nga mi demika te do c'est que yo na Igor bo sola rate de ça bolunga lokuta. Ko se mutanga ni makabo. Yo muningande na bata pona yo. Okopia pe mkono obi no mi dembika pona. Vesa boyo ndo kanisa yo za good, yo poza good. Na ndinga bana mboka, na boyo na lia biloka ba étranger. Na se servir. Le quoi Vesa Yesu kuta leki yo niveau Yesu yo. Yesu akufa pona biso boyo po kufa pona nzoto na pa minyango. O perdre niveau. Na danga azam ta ba choix, o tenga na muta ba choix, ya ba mama puis na za na mwasi mo déjà mutile ba déjà.
Il y a tous les mêmes moutons. Vincent, bobé t'es non biboy. Mais a copine nga ya pe ça pe passe. Je vais kuna balé. O ka para na. Tozo dans la dossier à Igor. Il y a coup de tête. Tozo dans la dossier Igor Balou pour dire que tu ko c'est Igor Balou makambu. Vous en la relation. Yeb sanga non Vincent. Biso ba radio trottoir des aboyés donc Igor a coufinété. A confité, on midi mbikano pour rien. De héros famille na regret. On a ba internet no bobo msabiso. Toi ma casse un message par défaut donc a coufinété. A confité azana envie ba la pena meje 30. Nde tolo baza meje. Ngana na ndenge mo na ntimela likambo. Meje na Igor baza ensemble. Na opesa numéro na suka na mona western. Nde côté na mona babo fanda po mukilente. Western pour ani. Pona ni. Te pona yeba ki baza en vie. So bo tindite Igor okufa. Oyo ki soka Igor tindite akufa. So Igor otindite. Wano lo bateke no, bo benga ngai na yo ka be. Benga ba ko utiliser voix mutu mususu. Nga lingi boye na fandi mabona moni western ye que monsieur Igor Balou tatindeli madame Nada na ba en bon, c'est que Igor Balou est en vie. Mosko sera tinelo western abi bon Igor et Nada, la tinelo western union pour na confirmer que na za vie puis peu pozo en mobalo longo la bablo to tchaka na monono pe na Nada nengaza. Et appelle quoi comme ça benga mama ateka na gambela mama na otinde western panza bilo nyoso zo teka kata bilambaka na gambela na koto teka mi fungola skoli kwa table comment le quoi likayabu pona otinde lo western et comme kosaka na mutu donc na longula boye pona western wana lo baba kabelinga de western union et ateke batinde la code Vincent so bakabelo western union donc otiki vieux osongi mobile tikite na otika nde kindumba na okoma na mbali na mokoto fanda Vincent oui c'est d'ailleurs quoi elle quoi mikate bakalingolo bezonga susu bref photo comprendre yo na Igor Balou pe motika no pe omona na ti obeta lisolo mobile moko munya ta Vincent na biboye bo yeso to tanga na ba prière to monana yeso mona yeso yo kenda prière dimanche poani ya ona olubaka mikolo ta omoni nado boyebi no ngate omoni Igor nda bongo Igor no to mona te meto monana ozo yoka meto linganda na Igor na koma ye pa komilanga ayi ça va jeter il y a en fait azana na parole mon choquant so Igor e Singapour asika pa pamba ozo yoka et puis bakanda neza aka so Igor asiliki akomela poison so sika komi bima na makadam batute so sika komi boka na avion so za pilote masai si crash de bakanda Igor ezaka e ba grossiste ozo yoka Igor so asil yo so asilika za ali asa aka ba dega après mama ba opatuna ata ba ndo sa ba voice ozo yoka ezaka bongo donc Igor ananda à part se suicider quand même chose akine depuis yo sera silike lo ça mingi Igor comme sous tozane na piscine des akabo ya mona na osona ba garçon mo Igor asiko bia sani azo mtuna mi fini na mayo amela kufa ya zaka so asiko ami boma Igor conseil mono pe so papa bana o moma zo salaka mukwezo kiende o yebi no mukiltende zaka mba che Igor so siki mkiona mela na mejepe msusu mais j'ai dans tous les Igor ananga na sepilate mais nous avons ce qui to kokolu kamba msoti kenga Igor ana dale lo batnis ba komo Igor so ka batesinga nada Igor ami bomisi na lukisinga ngape na okota kana baja Igor so na siki na se souci les Igor a kotsa mutu na mayo po niveau midembe ka te show tenandoze akata mtema ngaza bongo omoturu te no je na vite ta kufi bobi mbadi te ina ndeni Vincent balobani sokyo lingelo no yeti na sama belela alongola asoni bimana kati ya kunda yato bimane tina kunda oui so kufi otiki ndumba parce que bato to ba bénéficier na Nada na ndumba na ba rater pour mi bomi pour nesi bolilo so ina ya tena so OK Igor Balou kufi te mais hero OK nangana qu'est-ce que so na kufa ibongo Vincent kaye tena linga Igor mingi Igor vraiment wa limbisanga tiki pe nimi pe tika vina ndumba ya omi boma na yana moi si c'est kai mama Patrick na sola na mami likambo mami ko za place mami aza ebi likam na oloba na sola na yana moi na ebisai de tozana ba na ba Curtis ba Kader wana tozana bango to sola likam na ebisa ba ngana okufa pona Igor pom tamtakanga boye na sana deux personnes demi balle na loba sono na côte na sama bete fo baza yanga nana ya Willy Mouché na Igor Balou malheureusement on ne se pas occupé pe balinga basi na ba makasi ya téléphone ku des occupé sur que sonner ba yambi pe oyebite e bandaka bon occupé après moi comme disponible disponibilité bongaka na mtazaki occupé et puis na bibo esi na bimana mbalio baza libre mingi na meka pe ya ba marié eza andeni ngo bande na Igor
Igor mais au moins lelo poto ke musika te nada donc batuku dans mo batiba bo ke na bino donc ba ke na bango déjà pour yende ba fungamba ba misu na mi boma te Igor aza en vie voilà donc Igor aza en vie tomi tungisa susté pour na nada siko oyebisa Igor nini oyebisa Igor nini lelo parce que lelo ngo midi mbika pona bolingo na oyebisi nini oyebisi meje 30 nini po oyebisi mama be Igor nini puis quelques dédicaces na bandina na mabo kilo mama boti Igor mabo kilo na pesi obote mingi mamuza lokwa mama botinga nde na lingi mbali funa linga pe mama na ya botie mabo kilo déjà Igor a kufite Igor aza en vie nzamba bateli Igor sambela pe nzamba batela nga pona mulimo wa singwe ya suteza mulimo wa mbindo ya boiso na kufaki na kufa na ata maternité na posa obota tena kufa na singa na bimisa lole mundu kwa azoba bato siko ba sekanga ba critiquer la mort d'une personne et puis na ngina lo basusu pona meje 30 meje ce qui c'est vrai aux ana Igor t'es à l'aise na bona nga ba problème ne au père de mbali na nga meje mais je moi qui toko meje yemba bien na ta bien meje metina pe Igor à l'aise et puis meje na ebite meje akufito yé pas za bon mais ba to so que ça la lokuta baza bango bien non yeba pe meje kinga bien na yoka ki Igor ameli meje pe côté kuna meli Momo Juliette ga on a yeba ke meje akufite meje pe code oso akufa kasino yeba ndeni yeba ramu to so da fa na yeba o mona te bakamana msukala na bando obwako kingani na bwaka suba te sik bakufa pour code yakate ngaza so na obwako te sik okenda na yeba bat na code na comment so na fandi bo Pamela Musasa Barbie la grande au mona bo code so na fandi bo mona Bijou Mbunga mwana batonto Gilles Dikando au mona bo code ye na fandi bo mona nani Nancy Kuseuluka code ye na fandi bo mona Loris la congolaise ya Willy Musheni Faustine le plafond de Bundes Minina la Black Shoe code ye Yvette Mbia code ya Yvette Mbia à partir Angleterre Yvette Mbia bambote belé place aux alliés bling bling code ye si code ya bino batu code ya kateske boaka na bomoi de eluke bala Karine Voloko chouchou na tatila et puis nani maman nga Nicole Vangu Machuda Bijou Vangu ba copine nada yaya taka ba Bijou Vangu ba Nicole Machuda ba fille de disque ba boaka ba onda mingi na linga mingi code elo na ina na fina Vincent na pesi mutumbo tene miso ba merci nada j'ai vu merci nada j'ai vu na ndeni ya ozo ba boise énergie merci nada bi miso makasi ndogité donc merci chers amis téléspectateurs donc vite fait soki kama mana déjà bato na bango quartier bamonanga na yaka mingi epa na ye kobenga ye koluka ye mpona bashow babenga rapide ke non nada alinga midembika na zwi mutuka rapide na yawa vivre boetile eza mpona yo nanga na miboma mbaebe eta mwa mbalo ya bikisanga yo mokomisi na kokole yo Vincent nini yango ya olinga tina kufa na pom nanga mais okufa te ata famille na bino babaka soki olingo mibomba eza bien mais so na nkana misala likambo mwa mbalo yo Vincent yaka voilà merci na le président Adonis Ngambani, Julie Kitima, Adjiji, Julie Kitima, le président Adonis Ngambani Mbambi. Président Adonis n'a évité vraiment netinga nada. So Julie Kitima est président Adonis. Bon, Julie Kitima a envie, Batebe Julie, batebe ba kufa ye obando kana da boka kala ba kende za mukili nzambe. So kati mutema pa rip to pia osuni. Donc Julie Kitima est en vie, ma copine Yoka. Et ça ka président Adonis que non, nada bia Yoka, numéro na téléphone, batus balinga nada. Plus de 143 89 63 211 91. Donc plus de 143 89 63 211 91 Ozoanada. Et puis Bolinga Mabanga, bato ba botami, bato ba na beso ba au anniversaire na bomba lobela. Émission inversée, il y a 26 émissions ba grossiste. Quand on a eu na bandi message commis. Bato nyoso na beti ba oli baku banta na bande ko lo makamba mo pali nanga. Igor et na beti la ngutulu makasi bon. Et no ba makambo sko ya mo pali nanga o ebeti li baku. Akene mamuni kota kare Grèce ma bakwa minene zakuna ma barapona akanti nenge s'excuse na nini batu nyeso na tanga bakomu na bango na tangi yango epeza vrai Igor mkosa suba jour mi boma après kuna na ko kamolito linga mi boma poigne bino ba beaucoup fait déjà kana sekuna parce que vie sexuelle yana sama belo yebian merci bino vivaka vie sexuelle ils ana sama belé na tuno question moko mutakufa kakenda na bilamba
akena bilamba nzoto bilamba esikala nango bayaka olongolo mona kuba teki koti mundo serkei bakundaki na bilamba ebongo siko nzoto ese décomposé omona te bilamba so na memi na basimetière si bilamba etikala o vesta ta kwa muzolo bokundai nango o vesta maaki mpavila o me vesta maanani o roba ma etikala kuna mtakenda ka bolumbu siko na sama beli ya via sexualité za. Est-ce qu'on dit maquillage nanyo? Sokufa. Est-ce qu'on dit maquillage nanyo na sekuna manana nanyo? Na tunyo. Abanda beta na kara. Via buzombe anya sama bele kwa. Sko Igor na zwa okuna. Tongo nzoto pourquoi sexe? Tongo nzoto pourquoi sexe? To changer on kai comme lingala na français. Et oui. Sexe on ya yo bino mbale boza ndenge moko. Vincent, na boya nanga ba kibasa nga ba chirurgie pour épaule. Après comment bongo? So ba kiba tio ma bele ya. Ba toucher okuna na ba moins les pinières. Ba comme si on ndé musu sa po oka 2 semaines comme opola. Et comme poto loso ya na buna makam na beza ka bongo. O ko lia ya alianga talo kwa amela lo kwa kini na kangi zolo et traiter maladie bele. Ato yokinga bololo ya ce qui na Congo bololo na traiter mutu pasi ba miomba brochite. Et Cheveri Mouzango, mon vieux Yakati, place aux Ali, Chombele Moutou, place aux Ali, donc Bambo Tebele, Toyaka va au délivrer Nada n'a midi Mbika pour Igor, croyant qu'il y a midi Mbika, croyant que Igor a Koufaki, donc te sauver pour te rassurer que Igor a un envie avec un base, créé qui, Nada, merci, na bande retour Botali, show na biswa lelo, merci na parole de ça au caméraman assuré, Hervé Maleki, valable na Maman Bonheur, et puis merci na Coco Mix, Colette Ngamani, la princesse, et puis na bande retour tout Botali émission, na show, tout ça, te moi prochainement, bye.